What happened? Too much video. Hey, Osokuma Kikuna. Whoa, come here. Don't go over there. Bano bamonyo so bazwi. Na bandoro le la nganza la pamba sikoli bumuna ko zale sina pasa ko tiango te. Alandi ba djemba te omoni kuna ba na ba djemba na ba djemba e na ba oni ya na tila ni tenki ba tu na mo ni kota okay ni to filme nga za te chana na pima mona na so ba mona ka kara nga mo so ba mona o ka bo e okay. Oh, c'est la misère. Ah, yo. C'est mon nom. Nazo lonini nini nena ke nembe sinenga nazo ba mama yo zodia biloko bien si papa yo na zodia bien papa lira ne bien bon yo sikozo eh mama e olieni na moni papa zodia nyoso te wana nanjimi de ka defiant papa o ya dia
peut-être allié à Babylon que ça n'a ni et ça la viande digne et ça t'es mira pas lié à la ni t'es la monnaie par mon ami rabazoulia c'est que Babylon comme mira zoulia et pas zoulia maman lia tito c'est la rana boutouana maman pini Allez bien, il vous affecte. Qu'est-ce que c'est bien? Allez bien, il vous affecte. Oui, au ultime ou ça là. Oui, là, il vous affecte, maman. Mais il s'est libéré, maman. Aïe, il y a papa. Eh, papa, c'est. Hey, Yangut, fungola yangu ya ya. Where? Here. Here? Mm-hmm. Where does it sound? Where is it? Yeah, I have seen Marie. Now, somewhere. Is it fungola? Yes. Neymar. Nasali makasi eh? Boye bien. Ah, ngana ko momo ni longina nga kitoko te. Maman, na baby. Nasali kitoko wapi tala. Momo na mutu nange tonto prince gabi eh wana boya razo mona zo regrette. Alubini. Elle est bien rapide, mais vous avez quitté. Nous allons quitter. Nous allons quitter notre drapeau. Balobi a laissé le drapeau à Congo. Vous en avez fait le mangote. Eh, Babi a laissé le drapeau à Mbimba Pesa Boui. Eh, maman, le banan est quitté le drapeau à Mokuna. Au CP, la qui est. Vraiment. Eh, alors nous sommes à Congo et à Congo. Nous allons quitter le sali et nous allons vraiment. Moi, je Maman, balobia fungola kango pina munene pesa zipi. Froma biso to moni yango na tchango ta na film et na ngaki na koti sango na camera vraiment etika la souvenir. Na kingo kaka balobia fungola kango munene pesa tchango pesa boye. Maman, on a baki déjà. On a bien oh le gola joueur. Le gola ba drapeau papa pesa ka herba ki ndaka Congo bande quoi allez lisi papa azana bolingo nango vraiment moyente ayo ki soni te chepe na katika sa ba mindele wana mwana malamu pesa azana bolingo nango makasi nande to sala ki ndenge wana alongi na ye Mama ba wazo tena. Eh baba ndako yemba eh. Longi na ye. Azaki ka kuna? Azaki ka wana? Na zongi saki eti? Mama na ngai ye, pourte na zongi saki ye. Nike, inki ngeme kwe sala kuna M23. Mwana yo soki mwana ya lumbi, soki lumbi. Koko ya lumbi mama. Mama, koko ya lumbi. Ya ke rose ya bino bomengo nyoso ya lumbi na parti na yebo kotika na ngo. Ata na zo seka ana lisi. M23. Ezo muna na lisi uteki M23 na yango. Kasasa M23. Bongo muna kete. Iye mongo M23. Sasa wandezi. Ta mama nenga otala e. Ya zo ome de kuna wa yoye. Bonga na yebi te na yebi sina yebi kaza mumbu na yebi te kaza mumbu sina yebi simu ada biso cha bozo mona makila ba rwandese wala le pa na itala mbunzo si ba rwandese M23 na benga ke M23
papa. Bon, maman, il y a papa dans le jardin, papa, ça, c'est pour ça, mon. Maman, c'est codé. Je suis un peu plus de temps.